notre chaîne Afrique Boigna Télévision. Make sure you have your notifications on at all times so you can see the videos. Mbote, mbote, na balandi na biso ya Afrika Boigna Télévision. Na pesi bino mbote. Lelo na yena histoire na biso ya conseil. Lelo na yena masolo ya ba kopine, ba kamaradi ya poto. Ya mboto bande miso na biso to pesi mbote na batu nyoso bazo landa biso. Bois bien. Eh, vous allez bien. Ngala za bien, famille Boigna to za bien biso nyoso. Ya mboto bande mission to pesi mbote na sponsor na nga mama Philbertine na Samba motema ya papa docteur Samba. To pesi bango mbote. Wana sponsor na na banda na ye. Ya komi le roi l'hymne national na raso na vena mani. Ma Philbertine Samba. Motema docteur Samba l'hymne national. Ye hymne national. Na pesi mbote, na pesi mbote na mama nanga makaya Magi Gabriel Nangola, na pesi mbote na mulonga nanga papa Boigna, na pesi mbote na grand frère nanga Patrice Zola na France Taille S, na pesi mbote na grand frère nanga Rigo Star, Rigo Kubwano na Taille Avantage na Paris, na pesi mbote na tante nanga Lili Mawete Fatima, na pesi mbote na Yalinda Diamona na Londres, na pesi mbote na ya bijou ma grande sœur na Suisse bijou kubwa na pesiye mbote lelo to na masolo na biso ba camarade ya poto e ba copine ya poto tobe to e ka na mo li solo ya muke pona conseil to sala pe goza pe mu la imingite ba copine ya poto ba copine ya poto te ba copine ya poto eza nini ba copine ya poto hein eza nini ya mona ba copine ya poto. Eh, ma copine a poto ba problématique. Ma copine a poto ba problématique. Moi, tu le dis, lelo. Pendant ça, il a une émission. Émission, M. Ezanin. Émission, M. Eza. Eza, l'osa mou la moubali. Ami a poto. Eza, l'osa mou la moisi. Copine a poto. Ma copine a poto. Eza, rani nyango. Hein? Et comme il aura la concurrence, copine, boza bien la copine, na yo. Bosolo la rabie na copine na yo. Soro monika a copine na yo. Kuna makamezo kende bien. E komi problème. Soro moni copine na yo na libala na e. Aza na e bien. Donc yo olingarate muninga aza la bien. Copine msusu alingarate muninga a évolué. So yi copine msusu aza na problème na li. Bokora robombe a problème te. Soro na a problème na mbal na yo. Bon, Luka, ma copine a poto. Lingoza na copine, hein? Azala mukolo. Ata bozala nekara 10 ans. O bénéficier. Ndetinga, na na ba ser na a na zala ke. So na ebike, eh, ndeti ya eme awazi. Ya za ser na nga, aza mukolo na nga, ya mwa ba aje bele. Nga inde la zami, na zala ba copine a aje na nga ten. Po na boya na nga tunisama. Omoni tunisama. Tout ni sa mesa ko tout ni sa ma. Nana ba nange si ba koli na ke kolinga ba copine ya age nanga me ezaka olobaki osala ki bwe. Nga pe papa Boigna lingarate olobaki. Tala kaka papa Boigna. Na benga mi mama Boigna siko ba yo ka mama Boigna tonga ki. Yango le na lobi. Boza na copine, copine na sombi sac. Yo muteme nzunzi. Mutema enzunzi. Copine na sombe lamba, yo mutema enzunzi. O komosa lokwa ba tapage te bande ko nanga basi to bongisa. Mère ami azande kona yo soki penda copine wana azande kona yo boko e komi lokwa ba guerre o mona ba copine bozaki bien bozaki koyoka na bien boswani bo meme makamyos na réseaux sociaux boye na ngona ba Facebook na ba WhatsApp ko swana bozaki bien soki bokabona bokabona pepe bokabona na kibwanya soko esimbite bokabona na kibwanya muto mtatike na kwena e. Toza mikolo na poto to aba mama makambo na bato baosa na ba mama baosa ba délire ya bana ba 16 ans bana 18 ans non ba femme corlet to bongisa to tika comportement oyo oswani na muninga oleki na Facebook oye koloba ba n'importe quoi o partager na WhatsApp eza mabe to bongisa eza mabe e komi omona mutu soso ayebika ke e o kongole azo banga na ye po ebike kongole problématique mutu soki bozana ye to somona e copine o mde zo bena sombisa ki nanga oyo ota
Ye kuna mutema, ye pake luka ka poa tout non sombi en wap, en lobate, poa tout na y kopi nan, y se ke on kito ke lamba, a ye a ba compliment pane zalarate, ya linga aka boku misaye. Kopi ni, ba kopi na poto, ba linga aka, yo, soke ya lati yo lobane, i, ou lati kito kwa, me y soke yo lati, ye yo kaka, ah, soke po tout ni yo somba ki wap, a oke tu nan a shop moko, donc tant que soit somba ni nan on a Zara, mageti nan a HM, poa ebi kende kuna na HM, ke yo bunda nan ho. Ok, na HM, on t'a dit HM, on t'a dit que tu as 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 dit et ça bien te ba congolaise ba maman de nazolo ba ba to ba sa makama ba mama yo mama mukolo ezaloza muko ezaloza na 40 ate ezaloza na 37 ta ko mata ozana ba noza fa mari mi pe sa respect respect à moi si so oza fa marié ozo mi pe sa respect ezo kitamba mo pa mbal na yo fa mari ko oza bisala salatin bisala saletu es diminaka et dimina ka femme mariée pour mi pe sa respect na femme mariée ba femme célibataire écoute ba zo mi pe sa respect et bon biso ba femme mariée to mi pe sa respecter on dirait comme ko loka ba femme mariée ba ligne comme mi pe sa respecter nde ba femme ça ba femme celle nde ba mi pe sa respect bon mi pe sa respect ba copine na poto bon mi pe sa respect ba copine na poto tika makamwa bozaki bien na muninga bo bebani olingo o panzara muninga sangu via muningo bandiko etalango partout eza mabe ngalo kwa naza mama bwana na bi lelo pona lobela makambo bozaki na muninga bien bo bebe na muningo ke nduke nemia muninga posa ne ki kamaradi eza mabe ngande naza boso na bebe na muninga garde silence na o garde ka silence na ngai na vandi kimya na olobate pona ma bwanya ngande na zabwe ngaso na na copine to bebe na copine wana omoni nga na ko lobate sisema tondolo na lobate yo mo se ko copine oso ozano yele yele obana ozo ndiko zo ye bate nini nini me ngabe chance nzamba sala nga grâce na kutana ba copine moko na kutana ba copine moko ya bien même atana poto même ata ba copine na to kutana mo na Afrique baza ba copine moko sage do baza ba copine moko bien yo ona opesa conseil na bato yo awa na poto oza mama bana copine na liboso za bana yo mère ami za bana yo po ba copine oto ekuta na poto awa o mo ata msusu yo mwa bozino ka ya mukie o ebike akoto boso na somi bo oza na mayele na o uta na Afrique ye azo kokate akomo mo ndire yo sala ka manji moko boye nzoka ndeza na ngobo to kangi simbo no bi ah ndeza boye na ka mambo na na ke na na Italie na mboka ya papa e mabaka kuna bateka biloko mo moins cher na Naples obina ke na ata kuno ke no kuno somi biloko no o komo lata no kamarade wana komi jalouse akomika eh nga la tarangwa nzute oh yo so la tarangwa nzute tali yo tbon ngwanzuza mabe te mutu na mutu a ezande nga makokina eso mutu so la ngala tarangwa nzu ya yo nini so mutu alati na ngwanzu tika e na ngwanzu ne eza mabe te eske na kongo tonto na kongo to bandola ta bakatoti kato ezani tonto zani na kongo to bandola ta ni bakatote eh ya ona ya ki na bi trop c'est trop ba kamarade ya poto to bongi sa to ba kovanda na baninga to ba kovanda to tika songi songi to tika songi songi osoli na muninga to masisi ka taya donc to ka okati appel donc on dirait to mo deja ibso makamozo ba neke yu pesa na ka okata te sa ka okata ah wana ko mokose mwana pa ko motungi sa penze eh mwana wana yo ka lokuta nde ba sa poto to zala ko yo ka ka clara clara yame eh o mine na zo tungi sa awa ne na o rappelé wana si claire ça pèse nga ma solo eh na ko mona ka ke eh na kate kapo na benga divine na benga divine to na benga Sephora coach na taya karambala moko mutema djugu djugu muninga ko eh so li solo ozoli doki ndio zano so yeba point faible muninga na yo oyebi ke point faible ne eza yango aye bisanga so kinde azana tra na mieli kolo ko ko lo bate po na yebi point faible na ye eza bien te to bongisa to bongisa mama to tika ba jalousie omoni muninga lati bien pese ba compliment et ça la rabie ba compliment eh o
leti kito kwe, eh, biso ba, mwa ba franse mo boulou, soto an Angleterre. Se bo yo kito na wole ba mwa franse, mwa na woko taka a franse, eh, bo komponde kaponga, mwa eh, mwa mouta laksa an a franse, bien papa bo anyanga, nan an Angleterre. So nan bin an a franse, nan ge tenga ma, ezate woko to bo ima, abo anou bebi, sen na bebi sa te tali yo, yo mto ota langa. So na bebi si nan lobi ma be. Ils avaient pour m'aider. Ils ont été, oh, ma boîte de l'obéir français, ma bé français, moi, en France, moi, en Angleterre. I'm live to UK. Dans la France. Il y a moi, là, n'ayez coupé sa conseil. Moi, si, de bandego basi, soko so yebi ke, osa mbaye nou nanda, osa osa mbaye te, vanda na yo. Osa mbaye nou exemple, osa mbaye nou, mouna moutou moussousou, amina e, ana mbaye na Congo. Toi, ça m'a dit, ça m'a mbali partout. Au moins, c'est un gars qui a mbali. Yo, comment si j'ai un coton à mon inga? Eh, n'inga zana kout. Aza mbali na Congo, te atuli awate. Yanga ke ozo mbali na Congo, e atuli awate. Yanga ke ozo mbali na Tirki, atuli awate. Yanga... Oh, atuli awanin, atuli awate. Bon, lingwe ki parate partout, zo se nga moutoua kende, ake kaka. Ye moko akouta na deception, nda ou ya ou me mela, pso ma solo. Ye akouta ne na deception te. Siko, amoni moubali na ya sepe, na eba lingwe na bon. Ya yo nini, kamarade ya poto. Hein? Ya yo nini. O ye nenga zawa na koutou. Aboto koutou na mibali, misa tu mine. Ya yo nini, tali yo. Ata bota na mibali, misa tu mine. Ya yo nini. Misa pia maboko ezadizi. Ya makolope ezadizi. So yonan le silite na vina ya kufite. Ata koum na 20 mibali, ya yo nini. Eza vina ekipe ya yo. Botika ko kipaka ba vi ya ba ninga. Eza mabe, eza biente. Ezo sala mabe. Hein? Omoni muninga asombele mbaye ne mo chemise abi eh nasombele mbaye na mo chemise yo vandele ko ketonga eh yekutu asombele mbaye bilamba nga oh etalio ya sepela somela mbaye ne bilamba yo etalio na nini mubali ne moko abala ye papa bana na ye yo etalio na nini mutasombele mbaye mutapesi mubali na mabende o pesa ka copain mais mubali na yo monike ah mubali na ngala mbongo tana posa 50 livres ana posa 50 euros o pesa mubali na yo o beti kamarade ana zangi na mbongo tana zangi moi 50 ya papa bina ana pesa moi 50 na pesa po abimi boda boda yo yo ki bon pia donc yo so beti yo li solo mute mano o komisa ngo rechwe pela galère nyo se ko vanda kimia te polo bakaka yo no zana ko mode avion pa nwe za rate o ti donc yo o ati va mode avion te yo zaka so ba ebisio likambo po ebima mute mano e koma rechwe moto moto choko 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 do po bimi sakaka yango nga kutu so zelinga ona ko ebiso makamnanga o yangi nwa nga Elle papa bwana le baby muta bata mia le koma ele biso to sa si sema kubata ma poto le kama ele poto comprendre vie to comprendre vie tonga to comprendre vie elle ba ono kwa bana na Belgique Thierry Mayindo ambeka ya le bana na petite terre eh biso to comprendre vie ba to comprendre vie ya mwana ndele to zabu na yako pesa ka conseil ya muke na sans ba copine ya poto e Totia to lembisa to tika makamba ko tonga ka baninga na biso to tika makamba ko loko panza ka muninga sango muninga ne azabo e azo sala makamba na yae ko beti lo lisolo po muto azala ka na mutu na ye aye ko beti lo yo zwi ango komisa ngo sije na yo o do ko tonga tonga baninga omona muninga sombie loko na ye yo linga ka ba 10 so so ba 10 so to siliki Olika ba kumiso yo kumisa rate eza bien te. Yo lika ba kumiso yonde makambu. Yonde sa kome mi kitoko. Yonde suki oti eza ya bien. Muninga tia suki ne osome oh, kona Aliexpress. Aliexpress e lora mabeze lora mabete. Aliexpress sobe e bate eza sit. Aliexpress eza sit. O oh, ba suki bakabe o batunyo soba ota. E uta ka Chine. E uta ka na Inde. Yana suki moko te. E sala marao awa na Europe. E uta ka Chine. E uta ka Inde. Do ba suki nyo soto tara na mutu. Eza kara ke somba de original. Mouni nga sombi suki na e. Yo yebite so ka somba ki wape. Komika yangande makambu. Neti ngabwe. Mama na nga. Atinde la ngaba Brésilien le camarade ni akenda ra end atinde la ngaba Brésilien ba suki nyoso na ola ta mama na ramta atinde la nga mena ko kite na vanti na lo bake ngane makam ngane makam ah tala yana bat mususu eh so ka fongoli lo garde robe na e otali ngo banda ne bandeliti na suka bilamba do asala chambre mbimba ya bilamba chambre mbimba ya basapatu ba suki ko lo bate ba make up biso tozo meka kaka de mutu na mta vivra ka ndenge makoki na e to le kala ba réseaux sociaux ngande makambo mikolo ngande
wana sugo simbiko osimbo bi mikolo yo iPhone inde makambu eh ngande na kangi masoloti yonde nani olekate oleka wapi olekate o oh. Yoko mo lak sabato olekate ba lekate po yonde ko minani yo police okangi nzela o oh, ba koleka soso aliaka ne loko ekokina mungongo na ye kosala teke loko ayonde makambu poke ko simbisa baninga msusu kisi basi matushi toana mukili ya kwata. Mukili ya kuata awa, bundolonga, botika kotonga baninga baka maraja poto, totike za mabe, muninga yelio likambu, yo piyoko, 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 okomi kotonga, eh, no, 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 no. Muninga ana mbani na friki, yo koma kolobane, eh, nga bolinga musika na okokate, nga na okoka na bolinga musika te, yo mtu okoka bolinga musika te, ozapi na mbali pesi plasti. Yo okoka bolinga musika te, wana mbani na ndaka zoni yoko, na osalo buwe. Mubali wana zo nyonga yo mena munoko kaka ngana kokambala musikate ngapinde azabe ngambala monela ngati wana mbenda ndoka zo monela kuti mubali ko pa bala ote ato alliance boite kope azo nyongo melo yo monika ka olandela ka baninga kuna eh ye kuti ndi azawana ye ndi azawana ala ta bien te yombo wazo kikinda we bonga ta ka bien te mubali ne pe bien te ba ne pe bien te ede muninga so moni muninga zo lata biento ebi se ah ndeko we na moni elamba no lata ki eza mabe to komi na ko sali sa batai o moni muninga za na mo nzoto na eboe nzoto na eyo komi o oh, eh yuli bu moi muninga ligine ko sala abode ko sala Serge a ligine ko sala operation te ko ndeti biso na Londres na ebi 3 personnes ba kufi ndo se sa mabe la ki se sa na bom bom azu akufi a sali ne pe bien na Turquie ya pe 1 mois akufi ndeti nga kutu eko leka te nga nazara mukie. Kaba ko boto na fonga mna tonga na zwa na liboko ya repo yon kom sara maboko mine. Mba na kutu alinga iso na tabita la. Somba 5 maya 5 litre. Ale, tombo la rabo ekito maboko. Tika maka mopération. Yo ke sa yis operasyon. Na wakuna baka ngeo stoma. Baka tso libumba. Kati kati onzo to bako miso defriza. Apo yon osa yi la batuwa na ba reso suso ngande makambo. Ngande boy. Oza natirel. Toza defrizante. Basta les opérations, bah comme si on défrisait, on faisait son naturalité. Après ce qu'on a obtenu, bah tout, bah mal à l'aise. Ndeti boy, maman Bouania. Hein, maman Bouania Moussousou, admira. Ngomba, maman Barbie, admira. Soit Boua qui basse, boye, ne ma kamoubi, oh naturel. Botika ma kambouana. Ba mama e boto tika bo operasyon ko finga la ka ko finga rabatu to tika ko tonga ka sutunga pene loko na zo bete la sete na vandi ko tonga eza mabe ko tonga muninga ko bebe ko ebso li kambu sekre zate eza mabe so ebo bebe na mnona muninga garde silence garde sekre esko zo ko obijo bibi sango oba na ko tonga tonga muninga ye kutu bo ye kutu bo ye kutu mda kune so na keye so la basuba ye kutu nela zana nda kune salite ye kutu bo muninga malapo muninga ngande na zabe kosona kena ndaka muninga na muni muninga ndaka salite na ede na sokoli basani nde na osoka basani bo na tal bisika salite zali na bongisi bongisi soka za muto abwanya aweba ke ah eh mama bwanya yake awa asali basali ah mbala sima so na naye amba mupaya na yeba kubongi sabate ya muto bongisa tike okena ndaka muninga omoni ndaka muninga salite apo bandiko ba eh hey, ye kutu ndaka ne salite moko no ezabiente Eza bien tete bongisa. Na komi na wana suka emission na biso ya mboto si emission na biso bo ebika ande ezala kati. Mabanga mabanga mabanga. Na pesi mbote na Ismael Sindana ni, na pesi mbote na Jili Meso, na pesi mbote na Eva Matoka Panda, motema ya dadi. Motema papa Baudouin Matoka na Swindon, na pesi bino mbote, na pesi mbote na Joniko, na pesi mbote na papicho mofise na Paris, papicho machunda, na pesi mbote, na pesi mbote, na Joniko, Joniko, na pesi mbote, na pesi mbote, na batu nyonso oyo, bazola na emisyon oyo, na pesi bino mbote, na yaki na haka akote, ako baksaka emplis, pola mwoni makamonde komo kemabe, tokomi na suka, vila nga cheri, maindu, ambe kana Belgique, na pesi mbote, na pesi mbote, na batu nyonso,
oh bazu occasion ya kulanda bobo sa te ko partager ko j'aimer hein ba abonner bo s'abonner nana posa ba abonnement bo mata mata pour peut comment ça la live nana posa ba abonnement na pesi bino mbote na pesi sponsor nanga mama Philbertine Samba mama Umela na ngwende na yo tonda lo sako na yo ya mwana Bandiko, soki bo fini, Mbuma Rouge, Brozana, abonné na chaîne Nabiso Africa Bwana Télévision.